Bonjour. Bonjour. Bonjour bandeko. Bon, zwa ya yo sika misa na biso elingi ebanda. La guerre est commencée, tout le monde est position. Bitumba ebandi. Fona pengwa nani. Allez, tokei. Chaque jour qu'on dort, qu'on se réveille, il y a de nouveaux dossiers. Évidemment. C'est bien, c'est bien. Alors, Leka tokende. Na biso bamongo mama balobaka ete mobimisi mopepe soki oyoki soni te yo mpe mobwaki soki koyoka no soni te. Telema nanu. Nini yango nayoki awa? Oh, bandela eloko wana. Yoka eloko oyo. Na biso bamongo mama balobaka ete mobimisi mopepe soki oyoki soni te yo mpe mobwaki soki koyoka no soni te. Keba na ba bêtises. Ye abimisi yango pum biso toyoki soki nabwaka soyi yo te kobwaka soyi te. Seigneur. Eh, makambo nini tomona na mboka oyo? Kende! Comment appelle-t-on la personne qui dirige une province? José Antoine Félix. José Antoine Félix. Toi? Je ne te connais pas. Hein? Pardon? Je ne te connais pas. Confusion ekoti. Je ne connais pas. Moi, c'est Nathan Sita, non? Eh Congo yo eh. Nga na Congo na okoma 80 ans te 58 na ke na nga. Molimo esi etamoli ngai sikoyo lokola moko moso mosusu na. Grand frère. Soki omoni omemi mwasi na bare, oyoki batie nzembo moko boye, azoyemba aokanga miso. Gifle ye. Nde nini? Aokanisa ex na ye. Je comprends pas. Oh, bandela eloko wana. Soki omoni omemi mwasi na bare, oyoki batie nzembo moko boye, azoyemba aokanga miso. Et après? Et après? Gifle ye. Aokanisa ex na ye. Sikoyo ya biso nini? Dans mon quartier, il y a une fille mince qui a essayé de tomber enceinte. Et puis son corps a crié coucou, coucou. Oh, bandela eloko wana. Dans mon quartier, il y a une fille mince qui a essayé de tomber enceinte. Et puis son corps a crié coucou, coucou. Seigneur. Espace insuffisant, espace insuffisant. Il ne faut pas exagérer. Fruit préféré na yo ezalaka nini? Bazoka shingom. Bazoka shingom eza fruit. Eya na sikre na monoko te. Neti ngai fruit préféré ngai eza bazoka shingom na français. Na lingala bazoka. Kanga mbanga na yo. Botama congolais oyoka elengi. Elengi. Mboka oyo ndeko na nga nazoloba awa oyo akoyoka nga soki ozwi chance ya kobima kende na yo okobela mutu pamba sa oyeba kisi likolo ya mboka oyo. Zala calme. Mwasi ndumba mateya ekoti ye ata ndenge akotaki aza na eloko kopesa ngai te bino mosali na nzambe mbongo nyonso nabulaki lobi nafuti yango baniongo bagene ya banzete makasi oyo esalaka mosala na ngai etambola mais lokola maloba na eteyi naza na eloko kopesa te apusani atuni ngai evangeliste oliaka mbanga Oh, bandela eloko wana. Mwasi ndumba mateya ekoti ye ata ndenge akotaki aza na eloko kopesa ngai te bino mosali na nzambe mbongo nyonso nabulaki lobi nafuti yango baniongo bagene ya banzete makasi oyo esalaka mosala na ngai etambola mais lokola maloba na eteyi naza na eloko kopesa te apusani atuni ngai evangeliste oliaka mbanga. Et après? Et après? Toka na ti namoni na porte mwana ya ndumba azobima na nzungu na trois morceaux ya mbanga na epinard. Alors? Yango wana ti. Ali mama na chauffeur evangeliste alia nga na na mbanga ya oyo. Sina miboyelaki moyene lia. Eza te. Eloba le chouchou de la presse Boketshu wa yambo pardon pardon makambo oyo ezo depasser biso. Alingaka kobima sa ya mais po ye ezalaka mindondo. Nde nini? Mbongo Nakomprenaka te. Alingaka poche te. Évidemment. Nakomprenaka te. te. Na poche kotungisa kolala te. Ina na ngai pongi eza te nakende lekisa le. Toki otika ngai nakende. Obombi nga mi mingi nakoma ya dudu. Eh! Ayaka na kaka mabimaka pe pete. Évidemment. Wakuta bongo ya zoba akosakana na yo. Oza ne kwa soda, oke wa zonga kuna. Ah! Enangi na suba, suba na kasho. Oh. Komisa mbongo boye. Oko suba na kasho. Osololi papa. Kangela ye boye. Applaudissez pour elle, s'il vous plaît. Bon, toleki. Quel pays camion ezoya na fufu banda Bandundu ti awa etengama? Ah. Oh, bandele eloko wana. Quel pays camion ezoya na fufu banda Bandundu ti awa etengama? Mais camion ezoteka masanga ya sika. Ah! Ototala ma carole mais oyo soki ezwa badi ekokende 16 heures ezongi 20 heures ekedinda te mais ezoteka kaka masa masanga. Biso ba congolais tosali nini? Kolangwisaka bato ti 23 heures bakar wana ekotaka na cité. Baya bopiyaka yango ko. Bopiye yango bomeli te me bobambi bambi yango na mur. Bakamino ba pomme de terre ya bafufu ya baloso ekekota jour nini na babalabala. Seigneur. Molimo esi ekamoli ngai sikoyo lokola moko moso mosusu na Fapa chima laba toko chinge. Alléluia. Tomba chinga. Alléluia. Mais toza na chance te. Seigneur. Eza, eza grave. Qu'est-ce que la Constitution? La Constitution, c'est le pouvoir du peuple par le peuple pour le peuple. Yo! Eh, te, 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 te. Nini? Pardon? La Constitution, c'est le pouvoir du, par le peuple pour le peuple. Eh, makambo nini tomona na mboka oyo? Leka tokende. Kala toyebaka bapapa nde bazalaka na bana ebele, me ya mikolo oyo ekoma bana nde bakoma na bapapa ebele. Eh, mboka nini oyo? Telema na nini yango nayoki awa? Oh, bandele eloko wana. Kala toyebaka bapapa nde bazalaka na bana ebele, me ya mikolo oyo ekoma bana nde bakoma na bapapa ebele. Eh, yaya. Bamama il faut boexplike biso eh. Toi na ya Marie. Yes, oyo. Ah, toi na Rebo Chulo. Rebo azoyema nzemba ya Marie, ya Marie azoyema nzemba Rebo Chulo. Ale Rebo, banda. Leka tokende. Non lier. Papa elobaka kosala kasi na bomoi na ngai. Papa batema bazalaki yo ntango olakaki ngai ya mbongo. Papa olobaka kosala. Papa osambola loboko. Seigneur. Ale ya Marie banda. Oya kobundela mobali tokomela poison etali ye etali nga te. Mama. Oya kobwaka libanda tokolongola kazemi etali ye etali nga te. Seigneur, jusqu'à quand? Oya kokende likolo bakokita na se etali nga te. Aya kopanzaka makolo etali ye etali nga te. Seigneur. Le Congo est trop grand pour nous. Avant nasilisa. Mon vieux, moi trois statuts par jour pour toyebaki oza pour enlèvement ko makasi. Évidemment. Yoka oh, je garde ma personnalité. Siko toyeba nde niki oza. Mpo na kosukisa, naza na mingi ya koloba te. Nakoyebisaka bino mikolo nyonso, elamba ya moto oyo defi bamemaka yango epai ya tailleur te. Nini? Elamba badefi bamemaka epai ya tailleur te mpo kozongisa yango epai ya mokolo na yango. Masesala na hors gamme. Nzambe apambola bino.